Na miso. Robinho Mundibu ayelelo. El Generalissimo ayelelo. Tokoki na miso na miso. Voilà, nzeli tozobanda bongo. Et puis tozobanda na danse moko. Danse wana eza kaka danse moko. Tika nzembo ya miso na miso. Ezobanda bongo ti suka ya nzembo. Donc mpo kaka kotana toyebani kotisa bimisa nde fo toki kochange danse. Eza kaka danse moko. Okomatanga. Okomatanga eza jeu ya bomwana. Yaka yo matanga na mokongo, matanga na mokongo. Okomatanga lelo, okomatanga lelo, okomatanga. Akangi ekoko. Mata ngai kotisa bimisa, naza na posa reaction na yo etant que parent. Nabina bango kutu na mama bokilo, nakende kutu mosika. Et puis mama bokilo moko responsable, très responsable. Nakende wana mosika, mwana kutu te, mama ya. En fait, c'est par rapport à la chanson miso na miso nde na koloba. Bazalaki un peu déçus na comportement na nga. Donc bango, ngai lokola artiste congolais qui respecte baloi ya mboka na biso, chaque fois avant nayebisa eloko na nga, nakendaka toujours komona bango. Soki basepeli nango te, bayebisaka basepeli nango te, nabongisa. Soki basepeli nango, bapesaka autorisation tobimisa. Chaque fois nakendaka komona Son Cire. Et puis na nzembo oyo miso na miso, tokendaki komona bango mpe et puis bayebisaki biso tobongisa kote oyo bango bamonaki basepelaki nango te. Tozongaki, tobongisi. Après kobongisa, tozongiseli bango, basengi lisusu tobongisa lisusu moke place mosusu bango bajugeaki. Tozongi, tobongisi lisusu et puis bapesaki biso autorisation. Mpe nalobi, je suis l'artiste qui se respecte et je respecte les lois de mon pays. Autorisation oyo tozwaki na commission mosusu, nazomona mpe bana na nga, mais nakosouffrir te mpona compréhension ya bato. La compréhension des gens eza ndenge ezali. Nga ntango nasalaka eloko na nga, eza kaka question ndenge moko otuni, ndeko mosusu atunaki autocensure, consort. Avant nabimisa nzembo, nayebaki déjà ke bato bakokanisa boye, bato bakokanisa boye, mais est ce que il faut nasouffrir nango nga mpo bato bakokanisa bongo? Eza Kongo mobimba te, moto ekaniseli mpe eyekanisa mpe bato. Mais na rectifie eloko Gabana alobaki ntango Fredi alobi yango na internet te. Olobi obanda liboso na biso nyonso wana, okosi. Nga na numéro 1 ya internet eza nga. Maboko, merci, merci, merci. DGM Selimaki Lokamba, merci. Peut continuer pour mon Te, yo nyonso. On évolue, on évolue. On évolue, monsieur. Oui, esa na rectifie yo kaka. Pose la question, monsieur, monsieur. Pose la question. Esa ye micro, pose ye nde question, yo Tu te. vas poser une question, c'est pas grave. Yazwa micro po invité. Bon, on change de personne, hein. Nga na opesa micro te soki na pose question na nga te. Pesa ye micro, pesa ye micro, c'est lui invité, c'est pas toi, c'est lui. Non. Oui, on change. Pesa ye micro, c'est Au tout. prochain. Non, c'est moi qui le. Oui, mais à la télé, c'est pas comme ça. Na pose question. Naza na monopole ya parole. Donc si je dis, remettez le micro. Mpo na kotinda bacolis na bino na Kinshasa mpe na Congo Brazzaville, makambo ya kotambola-tambola na bacolis na baagence esili ye. Agence Coliko Fret Aérienne et Maritime, spécialité na bango, bakoya kozwa biloko esika nyonso ezwili yo na monde entier. Il suffit ozala na adresse. Ozala na France to na mboka nyonso ya Europe, ozala na Canada, na États-Unis to na Amérique du Sud, ozala na Russie, Asie, il suffit ozala na adresse, bakoya kotombola koli na yo bango moko, ata ezali ya mokie moins d'un kilo, bakoya kotombola. Mpo na baye banso bazali na Union européenne, fret aérien ezali na 9,50 € le kilo. Soki mpe olingi maritime, benga bango na banimero ekomami na écran. Soki olingi yomona bango, bazwami na 18 place de Nymphéance, 93 420 Villepinte, +33 6 27 32 94 32. Agence Colico, le sérieux dans les Sponsor officiel, BM Hotel. BM Hotel à Kinshasa, ouverte 24 heures sur 24. BM Hotel vous offre un séjour de qualité, de chambre à tarif abordable, une salle de fête, un espace de tente, un personnel à l'écoute de vos besoins. BM Hotel se situe sur l'avenue de la République numéro 3, référence Meizaf Bandal Sinkin, commune de Bandalungwa, Kinshasa, RDC. BM Hotel pour de nuits de qualité. Contactez BM Hotel au 0033 6 20 63 15 11 et au 00243 85 70 44 440. BM Hotel, Bernadette Massé. Cette émission est sponsorisée par celui qui est et qui le reste, l'incontestable, indéchiffrable Papy le Roi, carte illimitée, Formula Souka. La maison Stellman vous propose des prestations de qualité pour vos gâteaux de mariage, anniversaire ou autres événements. La maison Stelmag vous propose aussi des gâteaux personnalisés pour vos anniversaires ou autres. Contactez-nous au 06 63 30 36 83 ou encore au 07 81 83 15 74. Vous pouvez aussi nous contacter sur la page Facebook Hostelmac. Revenons au rendez-vous. Bien sûr, le président de sa coupe, chiffre 9. Sous vos applaudissements, s'il vous plaît. Bon, bonjour à tous. Bonjour à tous. Voilà, heureux de vous voir ces après-midi. Bien que ça moi vite vite. Ezalaki mpenza prévu te, efalaki ezala ndenge ezalaka information mwa avant, mais namoni boye quand même. Et puis voilà, na nga napesa bino kaka merci ko et puis kosenga bino mwa bolimbisi moke par rapport ya air et puis mwa désordre ndenge eza. Omoni to wana esika oyo tosala répétition nde toinvitaki bino, puisque po tokoka kosola mwa moke selon par rapport ya barumeur oyo ezocircule mpona nga artiste na bino Bruno Kibu. Merci. Ce qui est important d'abord, c'est merci, merci. Voilà. Vous comprenez, tokoma lelo na bafanatique ivoirien, bafanatique camerounais, malien, misusu ero peut-être baolanda mwa difficulté ya lingala, mais tokose débrouiller kaka. Voilà. Nazalaki na studio semaine oyo eleki, nazalaki en plein séance ya studio, puis na batournage ya baclip par rapport ya bapréparation toujours ya album na nga Noir et Blanc, puis na baproduction oyo naza nango mikolo mwa mingi. Et à ma grande surprise, nazalaki nalamuki na ntongo, namoni kaka bato moko en tenue civile bakoteli nga na ndako, baye koluka nga. Nayambi bango mpe bango base présente ke biso tozali baagent ya censure, toye na. Mandat d'amener kozwa yo, tokende oke kose présenter na censure. Et puis tolongwaki na bango epai na ngai, tokomaki na bureau ya censure oyo ezalaka awa na ville awa. Tokomaki wana na bango, bapresentaki ngai epai ya OPJ. PJ moko azalaki, inspecteur moko azalaki wana, bapresente ngai et puis abandi kointerroger ngai. Voilà, et bien que interrogation yango ezalaki mwa molai, ezwaki bajour, décision nanu ekatamaki te. Na bandimba moko kolanda na bamedia, bainformation ndenge ebandi kopesama vis-à-vis na oyo etali ngai et puis na propos ya chanson Miso na Miso en fait. Donc yango moni tellement nazalaki na kati ya bureau ya censure, nazalaki na tozalaki naloba kosamba, maître wana ezalaki kosamba, ouais, en quelque sorte tozalaki kosamba pendant 2 jours, hein, tobandaki kosamba. Et puis média congolais ebandi kopesa bainformation nango, misusu bapesi mpe selon bango, misusu mpe bapesi selon ntango mosusu azala ndeko nde mwa azalaka na censure, apesi ye peut-être fausse information, mosusu batie bacommentaire na ndenge na bango. Et puis nalobaki te soki nga mona sisi dossier oyo, avant nasala activité mosusu, il faut na se présenter na presse ya mboka na nga Congo, tomeka nameka koexpliquer bango eloko nini ezalaki, et puis bango batuna nga baquestion, nameka korépondre bango eloko nini oyo elekaki na bamoment nazalaki na censure. Position ya censure, ba interpellaki nga par rapport ya nzembo, la chanson Misu na Misu. Pourquoi bainterpellaki ngai? Et puis interrogation yango ezalaki long, nazalaki arrêté te, interrogation ezalaki juste long, interpellation et puis interrogation, j'étais interrogé pendant de longues heures en fait. C'est par rapport à la chanson Misu na Misu nde nauta koloba. Bazalaki un peu déçus na comportement na nga. Donc bango, ngai lokola artiste congolais qui respecte baloi ya mboka na biso, chaque fois avant nabimisa eloko na nga, nakendaka toujours komona bango. Soki basepeli nango te, bayebisaka basepeli nango te, nabongisa. Soki basepeli nango, bapesaka autorisation tobimisa. Chaque fois nakendaka komona censure. Et puis na nzembo oyo Miso na Miso, tokendaki komona bango mpe, et puis bayebisaki biso tobongisa côté oyo bango bamonaki basepelaki nango te. Tozongaki, tobongisi. Après kobongisa, tozongiseli bango, basengi lisusu tobongisa lisusu moke place mosusu bango bajugeaki. Tozongi, tobongisi lisusu et puis bapesaki biso autorisation. Mpe nalobi, je suis l'artiste qui se respecte et je respecte les lois de mon pays. Autorisation oyo tozwaki na commission ya censure, bango baautorise nzembo, bamoni nzembo oyo bango baautorisaki te, version oyo bango balingaki te, bamoni yango ezoleka na quelques chaînes ya biso awa Congo. Et puis yango interpellaki nga, nameka koexpliquer bango mpona nini déception ya boye, mpona nini nasali bango boye, na ye na présente bango eloko mosusu. Nga nabimisi eloko mosusu. Donc carrément oza na infraction. Et puis mboka na biso eza mboka ya mibeko, eza mboka loi, hein? Donc nabandi koexpliquer bango mpo nazalaki mpe na bapreuve déjà. Nzembo oyo Miso na Miso ezosouffrir na eloko moko, eza na baversion ebele. Bato balandaka misiki na nga vraiment bayebi. Avant nabimisa, avant nzembo oyo ebima, ebima na baversion ebele. Nga wana nabimisa yango te, ebimikele nango déjà, ebetaka na boîte, eza na version répétition, version concert, eza nango baversion ebele ebele. Na expliquer bango bapreuve yango ya baversion oyo Miso na Miso ebimela, eza nango baversion ebele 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 déjà oyo ebimela. Et puis nakoti na deuxième étape, nalobi bino bozali sensible ya mboka na biso Congo, bozali sensible ya Cameroun te, bozali ya Benin te, ya bapays mosusu te, bozali uniquement mpona makambo etali mboka na biso Congo. Mais moi, j'ai un producteur oyo avant aproduire eloko, il faut na présenter yango, asepeli na nzembo e andimi koproduire yango. Producteur azomona nga artiste na vivaka na Congo, mais ye azozwa nga international, ye faut ateka. Po arécupérer mbongo na ye oyo abimisaki. Oui, na présentaki bino version oyo. Version oyo ezalaki présente na producteur yango oyo. Nayebisi producteur ke version oyo yo oaccepter, oyo yo olingi obimisa, yebaki na Kongo ekotekama te, na Kongo ekokota te, po ezali version oyo censé atelemeli ya version oyo. Yo ozoviser nini? Nasi na mikolo eleki bomonaki Robinho Mundibu na Abidjan, Robinho Mundibu aosala bafeaturing na baartiste ivoirien, Robinho Mundibu na Uganda, na Kenya, naoluka bafeaturing tololo par rapport ya album na biso Noir et Blanc. Et producteur azotala mpona ye ayebi musique na bino na Kinshasa oza na baproblème ebele ebele, bambongo ekotaka kuna te, baconcert ezalaka mpenza te. Donc voilà, nga nazolinga nateka yo autrement. En fait, yebisi bon, awa yo ozolinga otekanga autrement, mais yebaki okoteka yango na Congo te, po eza non autorisé na Congo Kinshasa. Tozalaki na mwa badébat na producteur. Lokola tosubir trop makambo oyo ya censure, parce que eza mbala liboso te censure ainterpeller Robinho Mundibu. Babengaka nga, eza mpena ndako na nga, baconseillaka nga. Bato babengaka nga te mpo banyokola nga, batorturer nga, ou soit bafutisa nga bambongo moko boye, non. Eza babengaka nga, baconseiller nga: oza éducateur, omoni bien ke ozobi miziki mpe ozotala libanda, mais tala mpe bandeko ya Kinshasa, eloko mosusu okoyemba mpe boye kobebisa bandeko ya Kinshasa mpisi mingi, bana na bino ya lelo, bana na biso ya lelo. Tala, baconseillaka. En fait, nasoli mpe na producteur, nayebisi ye nga naza Congolais, navivaka na Congo. Version oyo ko biso tokanisaki eza malamu, censure amoni ke eza malamu te mpo yekoka kobeta awa na Congo. Producteur mpe alobi mpe boya, ye asali mpe bajugement na ye, ya jugeaki bon abimisa oyo ya obimisa. Ngai nayebisi bon, tozela nanu, to rapporter sortie, tomeka nanu korevoir. Et puis, à ma grande surprise, producteur abimisi yango avant même kutu date oyo totiaki ya sortie ya Miso na Miso efalaki ebima. Abimisi yango. Nayebisi obimisi quand même. Abi bon, nga nabimisi selon nga. Yo soki ozokisi kaka mboka na yo Congo, Congo tikala na mboka na yo Congo. Nga nabimisaki mbongo na ngai, toza na contrat pendant. Ba année boye mpona album oyo noir et blanc. Nga nazo viser oyo nasi nabimisi, je dois gagner, puis je dois vendre en fait. Naye na choix te, j'ai un contrat avec lui, j'ai un contrat. Ese mais tokozala na problème ya kosala promotion ya nzembo oyo yo obimisi awa na Congo Kinshasa. Abi soki osala promotion na Kinshasa te, Kinshasa eza Cameroun te, eza Benin te, eza Côte d'Ivoire te, eza France te, voilà, eza Braza te, eza Congo Kinshasa. Version oyo wana oyo Zanzi autorisaki, nasi barégisseur ya bachaîne mpe bazali awa, baprogrammeur mpe mosusu bachaîne, badirecteur baprogramme bachaîne baza awa. Bamona mokolo moko te Robinho Mundibu aya na CD na chaîne na bango kopesa bango: "Bolekisela biso, bolekiselanga CD oyo miso na miso." Na stopa yango, nalekisa yango te. Na comportement oyo s'est passé, nzembo biso tozomona ezobeta na Congo Kinshasa, ebimi na bachaîne na biso awa. Yo olobi yo obimisa yango awa te, opesa na bachaîne ya awa te. Oui, tocomprendre ndenge oyo olobi. Mpo nalakisaki bango mpe bacontrat mosusu na producteur, nalakisaki bango mwa makambo ebele. Balobi na kati ya nzembo wana ezobeta deja na babar ya Kinshasa, ezobeta deja na bafete ya Kinshasa, ezobeta na baTV mosusu ya Kinshasa awa. Na kati ya banzembo wana, yo moto ozoyemba et puis yo kaka motu ozobina. Voilà nde place problème ebandaki. Mwa wana tobandi débat, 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 débat et puis Francis alongaki na débat na ndenge ya jugement. Francis alongaki po nzembo baki ebimi kuna, mais ezobeta awa na Congo. Et puis ngai nazalaki condamné. Voilà, certes boyebaki nazalaki condamné na acte oyo ezalaki posé epa na nga te, eza posé epai ya producteur. Lokola nafandaka awa na Kinshasa, fai nazalaka interpellé, eza normal. Et puis nafutaki baamende na ngai comme un bon citoyen congolais oyo acommettre eloko moko oyo bazocondamner, acommettre erreur moko boye, eza amende ou prison. Nafutaki amende na ngai et puis calmement toza na maître avocat akotisa, bobengango ni requête, akotisa requête mosusu mpo bakoka koautoriser version oyo bango moko baautorisaki biso. Voilà. Na oyo suku otuni, omoni artiste nyonso oyo aza interpellé na censure, toyebi censure ndenge echomaka baartiste congolais. Et puis soki eza na artiste moko oyo alingi yo nyokwama, censure nyokola yo, aza mpenza motema mabe mingi. J'avais connu ça avant na maxi single na nga Chiffre 9, mais mpona oyo ya miso na miso eza na wana botika koraisonner. Eza na artiste moko aza na nsima oyo alingi Robinho Mundibu anyokwama oswati quoi. Non, l'état ya mboka na biso ekomi nde kosala mosala nango correctement, hein? Donc voilà, par rapport otuni bacri na kati, son na kati wana, na kodiscuter na bino nango par rapport ya censure te, parce que nga moko todiscutaki na bango par rapport ya maloba te, todiscuter nango par rapport ya baversion nyonso mibale, son na clip. Donc débat na biso ezalaki sur baversion oyo bango baautorisaki na oyo ezali non autorisé. Tema nazoreconnaître yango te ke nabimisaki. Basali baenquête na bango, batuni mpe bato bachaîne ya batélévision soki bomonaki Robinho Mundibu ayaki kodépose. Motu moko alobi amonaki ya kodépose CD awa te. Eza mpe na CD moko awa na Kongo Kinshasa ya biso na biso ezotekama oyo ezali awa, eza te, eza te. Soki oluki yango na marché awa, eza te. Yango moyen. To discuter si ba cris, ba betises, ba nini cela ezalaki te. Calmement tozalaki directement na ngambo oyo ya version oyo producteur abimisaki. Voilà, c'est un peu ça. Miso na miso. Hein? Nalati pourquoi miso na miso nako retenir? Miso na miso ezali quand tu es prêt, regarde-moi en face. Voilà, na préfère nalata lunettes na parce que tout le monde qui est ici, peut-être qu'il n'est pas vrai envers Obivu Mbibu. Donc, na préfère nalata lunettes na. Voilà. Est-ce que tout le monde qui est ici est vrai envers Obivu Mbibu? Si tout le monde est vrai envers moi, je vais en faire. Est-ce que tout le monde est vrai envers moi? Tout le monde. Merci quand même. Merci beaucoup. Yo kaka insanité, yo kaka. Oba Kotongo, merci beaucoup. Kolobaki nazalaki maltraité, nayebi te ntango leta tosala oyo ezali droit na ye ya kosala, akosala et puis ozwa yango bongo. So ezozela na mbango nga obetanga mbata, non, obetanga mbata par rapport à nayebi mibeko na nga. Je suis quelqu'un qui se respecte, nayebi balois na nga. Obeti nga mbata, nga mpe nabeti yo mbata, quelque soit oza otindiki nga, mpe natindiki yo, okotindika nga te, tokei nakei librement. Voilà. Soki toyebi kofanda na terrain oyo, excuse nga, nakokoka koconvaincre bino te ti lobi. Tokofanda awa ti lobi na ntongo, na bandi koexpliquer bino kotisa bilisa, na kocomprendre nga te, et puis na koconvaincre bino te en fait. Bref, mpona kozala pour na oyo etali makambo wana tout, Omba Potongo, Robino Mundibu n'est pas responsable de la pensée ou de la compréhension. Mais dans les images, c'est différemment. On voit une femme et un homme. Bazosala kotisa bimisa ndenge expliqué. Mais en image. Voilà, merci. Nzembo ezobanda misu na misu. Robino Mundibu ayelelo. El généralissime ayelelo. Tokoki na miso na miso e. Voilà, nzembo ezobanda bongo. Et puis tozobanda na danse moko. Danse wana eza kaka danse moko. Tika nzembo ya miso na miso. Ezobanda bongo ti suka ya nzembo. Donc mpona bakotana toyebaki kotisa bimisa nde faut toki kochanger danse. Eza kaka danse moko. Okomatanga. Okomatanga eza jeu ya bomwana. Yaka yo matanga na mokongo, matanga na mokongo. Okomatanga lelo, okomatanga lelo, okomatanga. Atangi eloko. Eza na jeu ya bomwana tosala. Bref, je suis pas responsable, nazo répéter, je suis pas responsable de la pensée des autres ou de la compréhension des autres. Alors, prenez ça comme ça. Merci. Alors, hein? Compréhension, voilà. Merci. Hein? Nakosala kaka musique, nakoyebaka lingala oyo nayebi et puis na manière oyo nayebi. Ok, voilà. Naza responsable kaka ya bapensées na bino te. Moto nyonso akopenser oyo nyonso ya moni, akopenser, aza libre kopenser. Mais sauf que soki tolingi tofanda na terrain oyo, na débat oyo, tokotalisa ntongo awa mpe na koconvaincre bino te. Partie oyo ezobeta na début ya nzembo, partie ya saxo, nzembo oyo bato bomesana na nga, nabetaka plus mingi ba 7 show, guitare solo, Kessler, baanimateur bazobwaka ndenge na mesana, na mesanisa bafanatiques na nga bongo. Et puis tolingaki tochanger mwa style moke ya kocalmer nano baKessler à live, baguitare solo et puis baguitare basse à live, tokota na style mosusu. Tosalaki choix ya kokota na style oyo bango moko. Nga te na créer yango, babenga yango Afro House. Nga na créer ba paroles, napesi ba programmeur ba programmer nzembo. Ekenda ti na bango na Afrique du Sud, ekei Lubumbashi, ekei Goma, Kinshasa, mutu na mutu a programme nzembo atindi son. Et puis oyo tobimisi oyo biso nde biso equipe mobimba to acceptaki yango. Mwa pub kaka ya moke na statut, babenda video ekenda etamboli mokili mobimba sans voix, melodie kaka pamba sans voix etamboli mokili mobimba. Après tobandi koyoka que nzembo oyo euh, eza pe artiste moko boye Robino azo azobeta yango. Tomeki ko fouiller tomonaki artiste yango. Nabengi pe programmeur oyo tozalaki choix ya ya programmation na ye. Nabengi natuni est ce c'est vrai que yo o utiliser musique ya batu na ba paroles na nga? Abi non. Nazui juste partie saxophone ya nzembo ya artiste moko boye nasepelaka nango nde na exploiter awa. Biso lokola bato ya mayele to contacter ye artiste wana. Aza Nigerien pe te. Moto ayebi mboka afandaka eza producteur na nga. To contactaki ye et puis on a paye. Voilà. Wana esalemaka na ba americain basalaka yango. En plus na mboka na biso Congo esalema pe trop. Ba maloba kutu moto aoyemba na maloba. Tellement eza kaka misu na misu El Generalissimo yango kaka moto eboti problème. Mais c'est pas problème. Flavio Kuta Ndambo. Voilà. Nga moko kutu nde na boye nayeba ba tala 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 mabi na mboka na biso ya batu eza Zaiko. Nayeba eh. Mwana mama nyemula luketwe nyeka nyeka Jibe Mpiana nyemula luketwe ya nga te ezalaka ya nga te eza ya papa chéri. Voilà tofuta et puis soki otali na YouTube on reconnaît d'avoir utilisé partie saxo ya nzembo wana. Merci pour l'intelligence na ozoyeba kaka. Voilà réaction ya bato. Eloko moko kaka to souffrir nango kaka. Naza parent, na responsable. Naza na bana oyo nga moko soki naosala makambo ya mabe mpo na bana ya bato misusu, nazoboma mpe bana na nga. Mais nako souffrir te mpo na comprehension ya bato. La comprehension des gens eza ndenge ezali. Nga Tango nasalaka eloko na nga, eza kaka question ndenge moko otuni, ndeko mosusu atunaki auto censure consort. Avant nabimisa nzembo, nayebaki dejà que batu bakokanisa boye, batu bakokanisa boye. Mais est ce que il faut na souffrir nango nga po batu bakokanisa bongo? Hein? Eza Congo mobimba te mutu ekaniseli pe eyekanisa te batu bazokanisa. Eza pe na batu misusu bazo raisonner normal et puis eza na batu misusu bazo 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 ndimela nga na oyo nazo loba sikoyo. Voilà toko meka euh censure ezali. Mata ngai kotisa bimisa naza na posa reaction na yo etant que parent. Na bina bango kutu na mama bokilo nake kutu mosika. Et puis mama bokilo moko responsable, très responsable. Nake noka mosika mwana kutu te mama bokilo. Voilà, euh, nazongi susu naza responsable ya ba pensées ya batu te. Voilà. Que tokutana na chez Temba par rapport ya point de presse ekomi 14 heures mais point de presse ebandi 17 heures moins nayoki place o s'excuser te par rapport ya presse. Ça c'est première demande na nga et puis explication nalingi natuna boye. Robino Mundibu soki bakangaki yo te que ba suspendre kaka. Nzembo wana Miso na Miso eleka na ba television te, ebeta te parce que eza ndenge na yo obetaka ba sokola mata coin, yo obetaka ba biloko trop ya ba betises, batikaka yo. Lelo tokei na Miso na Miso, oye kokende. Dejà pardon s'il te plait, nakolinga autoriser yo yango te o rectifier mwa cote wana. Mokolo moko te Robino Mundibu ayemba betise na monoko na ye. Sokola mata coin. Voilà, sokola mata coin ça veut dire quoi? Lave toi mon ton coin. Ok. Miso na miso. Miso na miso, quand tu es vrai, regarde-moi dans les yeux. Quand tu es vrai, regarde-moi dans les yeux. Mata wana ça explique quoi? Naza responsable ya ba pensee na yo te. Yango ba suspend. Et naza mwa désolé moke par rapport ya réaction na yo, Freddy Yakebe. Je me suis excusé. Peut-être que yo oza na ba casque mibale na matoyi. Non. Nde oyokaki ba excuse na nga te. Sikoyo nasilisa explication. Simple comme facile, mais na rectifier eloko Gabana alobaki. Ntango Fredy alobi yango na internet te, olobi obanda liboso na biso nyonso. Wana okosi nga na numero 1 ya internet eza nga. Maboko, merci, merci, merci. BGM c'est Mike Lokamba. Merci. Fais continuer pour mon Te, yo tozo. On évolue, on évolue. On évolue, monsieur. Oui, pesa ye. Nalingai na rectifier yo kaka. Pose la question. Monsieur, monsieur, pose la question. Pesa ye micro apose ye nde question. Yo Tu te. vas poser question, c'est pas grave. Ye azwa micro. Po invité. Bon, on change de personne, hein. Nga na opesa micro te soki na pose question na nga te. Pesa ye micro. Pesa ye micro, c'est lui invité, c'est pas toi. C'est lui. Non, non. Oui, on change. Pesa ye micro. C'est Au ton prochain. Non, c'est moi qui le Internet, oui, mais à la télé, c'est pas comme ça. Naza na monopole ya parole. Donc si je dis, remettez le micro, tout soit son mot. Naza na monopole ya parole. On change de personne. Ntango tosufra na Robinho, toi tu n'étais pas là. Ok, tu es. Ok, merci. Isaac Maï. S'il vous plaît, je ne vais pas poser une question. Tout ça, honneur na mosala na biso, s'il vous plaît. Ça veut dire Congolais toza ba champion maboko mpona ba artiste congolais nayebisi bino kaka bino ba page bino bato oyo bolingaka miziki ya Congo ekita boyeba ke toa puissant toa na ba champion hein? Toganyaka kaka na miziki. Nayebisi bino bale totopola lobi na dénigre ba joueur te, nalobi bale football en général. Peut-être ba joueur mosusu bakomona azo dénigre mosala na biso abi touta kopola lobi sport en général. Kaka na miziki nde Congo ezotangama, kaka na ba insanité oyo bino bozotelemela, mais toyebaka mpe insanité te. Na kosenga na censure ya mboka na biso azalaka équitable, bo retenir yango bandeko, ba grand frère, ba papa oyo basalaka mosala na censure. Eloko nasengi na bino kaka yango wana, bozalaka équitable, botraitaka motu nyonso ndenge moko. Nga artiste musicien Robino Mundibu nakofanda boye, naza na bato wana nazobokola, nafandi boye, nzembo moko ebimi, jeune garçon moko ntango mosusu azalaki moto akataka bato machete kuna, akoti studio abeti nzembo moko boye ebimi, ebandi osala succès. Concurrence ya loyale, mais nazwi menace. Hein? Ba sponsor ba obenga nga lisusu te mpona beta mikolo wana ekomi kaka ye. E nga na part na nga na osali na okita na niveau ya mwana wana, nayoka makambo nini asali, aye ayembi. Soki bokokolaki mpe mwana wana ya moke, nga na kobanga. Bokokoli Robino Mundibu, mikolo baza likolo na nga bakobanga. Bongo bana ya mike ozali mpe bokokola bango, ozala équitable. Donc voilà, towutaka kuna, okiti opuise na se, inspiration eutaka na se nde eyemata likolo. Ozelaka te mpo moto yango ye nde asalaka succès, ye nde peut-être faut servir exemple. Oui, faut to servir exemple ya bien. Na condamne bino te, banda na bandi awa nasi nalobi mabe censure te. Censure eza ememi na biso baartiste congolais te, eza oyo nasengi na bango kaka, eza kaka Robino Mundibu te oyo. Bato bajugeaka ke ayembaka makambo bino bozokanisa. Nafundi mpe lisusu te, nalobi na nga kaka boza na besoin koéduquer baartiste congolais, bozala équitable, boéduquer biso tout. Okobino botiaki ekraka kulutu moko asalaki mabe, botya ye mpe kraka. Mwana moko leki moko ya kobino asalaki mabe, botya ye mpe kraka. Ekoservir mpe kaka baexemple. Merci beaucoup. Voilà, je pense que Après avoir kolobela makambo nyonso etali miso na miso, toza na programme, toza mpe na album moko oyo toza na studio, tozosala na nkombo ya Noir et Blanc, oyo tobanda projet nango depuis baannée eleki, tilo tozocontinue projet nango. Nabengisi na bato mpe balingaka miziki Robino Mondibo asalaka. Miziki oyo Robino Mondibo asalaka eza kaka miso na miso te. Batiaka noko ezali sokola matakwe, batikako babuka lipeka, barumba kamikaze, banzembo eza ebele. Bayeyo nabengisi bino tu tokutana bongo. D'abord le 29, tozalaka na Festival de la rumba et de l'élégance. Eza Festival de la rumba et de l'élégance. Bato bajugeaka Robino Mondibu rumba te zn, bato ebele bameki kotunatuna me ndenge nini bakolo rumba babetaka rumba, Robino pourquoi? Robino Mondibu nazali ambassadeur ya jeunesse oyo ya lelo, donc bokondane bato ya festival te, baorganisateur, pourquoi batie Robino Mondibu, parce que semaine euta na rumba. Donc bref, rendez-vous le 29 ya mois oyo, mois de juin, na gare centrale, na boulevard. Eza normal, concert ya quelques minutes. Et oyo eza important, rendez-vous na biso ya très important eza bongo le 30, dimanche le 30 ya mois oyo, le 30, le jour ya indépendance. Tokozala bongo awa na village Chetemba. Oya ebele, oya koyoka miziki oyo nyonso Robino Mondibo asalela bino na mokili, parce que awa nde eza mpenza concert na biso, eza marche de santé d'abord et puis barbecue moko ekosalema ya monene. Tozobeta miziki, tozolia, tozosolola. Mpona moto nyonso oyo alingi azala na biso le 30 na esika oyo, bocontacte kaka numéro +243 +243 89 42 53 521 mpona makambo etali concert ekozala wa le 30 juin awa na village Chetemba. Bocontacte na +243 89 42 53 521. So contacte na numero oyo, bakoyeba ndenge nini bakoguide yo mpo tokutana awa. Voilà, merci beaucoup. Boya ebele le 30 juin awa na village Chetemba. Tokobina mabina nyonso oyo ya Robino Mundibu et puis bokoyoka ba extrait ndambo ya album na biso Noir et Blanc. Merci. Alors tokata. Donc bolimbisi na baoyo bazalaki na besoin kotuna baquestion, batuni te. Vraiment bolimbisi, boteli biso rigueur te. L'artiste est là pour toutes les.